Mbote na bande kunanga yo baza kulwanda Kadiambuji TV chaîne moko elenge botonde vele bolwanda mwa mateya ya muke bambote na bino bipai nuzali kulwandisa yere ya isiko zali na mboka nyinyi na yebite bonsoir anyebi bonjour bambote na yo minji melana ndenge na yo na yina lobela mwa muke tout développer mwa muke ngana bino par rapport ya héritage oyo ezana Congo oyo eza héritage ya makasi o batu bachaka ngo kate makasi héritage oyo il faut libalobela kango eza héritage oyo ya mutema mabe tulobela par rapport ya makambu ya mutema mabe na Congo oyo eleki mbote na mamo social jiliwa ngaza mamo social bipayo zeli tika nzamba bakiseyo mikolebele na mboko oyo bambote epai ya mamu jeje na Toronto bambote na yo mwasi telema bambote pe lisusu na Chantal Mbolo Fondation mamu na ngai bambote na yo yango wana ndeko na ngai na lingi na lobo mwa muke ya likambo oyo etali mutema mabe ya bakongole Congolais mutema mabe na ye eleki makasi za kuyeba te pona nini boyi zamba kokela mutu apesi yo vi mulayi pe aza kutambwisa yo na mabe na yo salaka na nzamba alingi yo kaka polobi kuna ubongwana kasi yo mutema mabe oyo oza na yango naza kuyeba te ndeko na ngai tala nanu batu niveau ya mutema mabe baza kulinga kutu nanu mboka na bango moko e avance te baza kulinga mboka oyo ya yo moko esiko yo botami uza kulinga ekende liboso te eyebi te na kubimisaka balangage oyo ya koloba mboka oyo toteka yango soki bateki mboka oyo nayebi te nanu ndenge uza wana lupango nanu osombi te kasi uza kulinga bateka mboka oyo mpo bapesa yo mbongo okende kusomba yango okende kusomba esika nyini pe ata bateki mboka oyo esika nyini yo okende kuzula mbongo mboka oyo kubonga te yo kananu mentalité tawanyi changer mentalité pe changer maloba ya kuluba oyo ke mboka oyo kuchanger te tike loko wana yo mutu aliboso yo changer avant mboka ye changer c'est-à-dire yo mutu aliboso eza kusenga yo changer comportement na yo ya mabe na lupango yo vanji zamba sungi yo lupango yo kuto vanji wana eza lupango na yo te eza lupango yo bapara na yo nde basomba bakoko na yo nde basomba lupango wana mama na yo akoli wana abochi bino pinu vanji wana lupango yo ya bino te eza ya akoko na bino meji mutema mabeni yo zana ngo epai ya balocataire uza kuchaba locataire mala les pona nyini ji locataire aza kukuzala muumbu na yote kukanga ka toilette uza kupesa mutu ere ya kukota toilette sejiri kubanda 6h eza polel soto kumi 9h yo kangi toilette pona nyini wo basukula ki toilette wana te eza pona nyini ndengo wana tala niveau ya mutuma mabe ya batu c'est-à-dire opesa chi ere ya kutoka mai na pompe c'est-à-dire kubanda tongo chi toko minywevero yo kange pompe olobi batu bakutoka mai te chi toko ma 18h ndo fongoli lisusu pompe yo ka niveau ya mutema mabe ya mutu lupango pe eza ya yo te uza kuvanda na sima ya mama na yo uza kuvanda na sima ya tata na yo maji nous changer comportement c'est-à-dire uza kumona bakola lupango soki abendaki courant na ye epai ya bavase c'est-à-dire balocataire na ye bakuzwa courant te akati bango courant epai na yo uza kupelisa mwinda na ndaku mais epai ndako na yo voisin eza mulile eza pona nini sanku yeba ke mutu oyo oza kuvanda na ye lokola voisin na yo ye nde ndeko na yo likambo kuku yele yo na butu
jikambo kuyele avant de kona yo auta suki wa jimuto ya za pembeni ne yo nde mutakuya kusele intervention nous changer comportement tawanyi oyo naza kuloba ji mutema mabe zana nyifo moko ya kusakana te okomana mutu mususu ji nano solola na yete umuna ka yega na Facebook umuna ka yega na television umuna c'est-à-dire kaka ndenge naza kuloba boy mutu mususu ji bipa ya zali mbala moko ayini ngai na sala yoni yoka niveau ya mutema mabe na quartier umuna mwana jeune moko boy Bruno Lubika mbongo wa propre alwata ka bien aza kusala ba affaire na ye nzamba za kupambula ye yo na avenue wana yo za kudinga yete o aza kalulendo apesa ka mbote te yo usenga ye mbota pimeli yo mbota o akabakate so yo kabani niveau ya mutema mabe ya mboko oyo na yebite tout changer mentalité tawanya pona nyinyi kaka bango pona nyinyi ndengo wana ji changer comportement anyifa kulanga mama social siko zeli na pesu yombo tout changer ba comportement RDC tout ça ko dinga tout changer comportement banome mutu bache yesu ki gouverneur bache ye ministre mais ji e pas yo mutema mabe ya nini uzako dinga échouer pona nyinyi yo nde nguza vanji wana c'est-à-dire uzako dinga ministre wana bache wana échouer pona nyinyi Zaku yeba te nakende pe ya gouverneur Maweza Junes mutamba wa mao ipe yo zaliji tika mutema malamu yo zalaka na ngonza amba pese yo ezalaka kaji ba Maweza Junes asali effort moko te peuple nde ba voter ye baringi ye Maweza Junes vanda na Kasai ji Maweza bato avandi aza kusala musala na ye aza kuservir peuple mitema mabe ya bato bazoko kende kuvanda kaka ba click pona kukende kukwesi kaka Maweza Junes asali bino nyingi akangamba ngwebele na mbuzima wana ya kimuibi mumona Maweza Junes azongi sango na kesa leta na 2011 modor de oyo ya Tshisekedi wa mulumba le père esika zali mulimo na yo vanda na kim apesaka mot d'ordre na 2011 c'est-à-dire tout le monde nyon surtout ya IDPS ba vanda Maweza Junes avanda aboya kukende kuzwa ba $12,000 oyo ba député ba banda kukende kuzwa wana Maweza Junes aboya kukenda aboya Maweza Junes avanda na liloba ya le père Maweza Junes a soutenir le père na ndeni nyon surtout ya kusakana te ata ye moko nganye le président Félix Antoine Tshilombo l'homme fort bwanga mwana mu Yesu esiko ozali naza kusenga tochika mitema mabe oyo ya bato bazana songi ya mabe pona nyinyi boy balome ye non nous avons l'église tala niveau tina katia église bazui mundimi moko batie wana ote yo zalaji agre place wana yo esiko zali na ba uza kulinga te o babiso yo tubanda église kal bishop mafu matwidi akende kuchaka lyambuzi no yo zala wana yo gende kusilika pona nyi surface mangoni esika zali akende kunome muntu o yo zala wana utela ko yo mutema mabe uza kuchia pona nyi o babiso yo tuzaba ancien ya ancien na nyi eloko nyi yo oyana ngona kati église lokola nouvelle uvandela ka kutonga bat o ngana za ancien mutema mabe uza na ngwana chike bilo wana ji ndeko no yo ya mwasi camarade na yo aza kulwate bien aza kukende comportement na ye aza kulinga mwa mibalo ya bien yo mutema mabe uza nango nuswanyi te camarade na yo uza kukende kulugele mbasu po vanji se ye na ndako eza pona nini
ukoko bwa kelende kuna yo ya mwasi mbasu weli mubali mogote chitoko na ye kokoma ya yote comportement na ye kokoma ya yote yonde za mutema mabe yo za nango ukende kubebisa munyinga na yo pona nyinyi eloko na linga kina lobela lilo izaka ka par rapport ya makambu ya mutema mabe tout changer comportement besika tuvanje bokobona kadi ambushi baza kutindele kwa code boy kadi ambushi ote no jilu wangaza nenga za lobo kadi ambushi naza kutindele yo mwa kamera di bipa yo zali mutema mabe ukome kukende kuluka na ndenge nyonso yo po ubebisa kaka relation ya munyenga ekende pa ba artiste comédien mutema mabe za ko ubanji kutanga kumbo ya mutu kaka boinde muza kutanga ngo mingi je anyifa kulanga na za kutanga ye ale ukukuluka ye na ya Facebook kubecha anyifa kulanga alo bimisi ye bala moko kumikuluka relation na ndeka na yo na relation na wana kumikuluba tala kadi ambushi ebo na boy makambo yo kutunga na yebite yo ko yebise ye poni ubebise relation tala makambo utema mabe sagrila na bawe balwanji ngai na ngai na lobaliluka kaka ponda makambo mutema bebe bochike shika nuzali mutema mabe oh Félix Antoine Chilombo a échoué natane meji tangu na tangu ya Kabila misu tu banda ko oh Kabila a échoué likolo ya mutema mabe mi yozo ko ne Kabila a échoué non yondo ko échoué ji po chikeli ndengwa yango poza ko lukali susu oh Antoine Chilombo a échoué ji yondo kueshue pe aza ya nzambe yondo kueshue ndongo vanywana bochika mitima mabeno nuzanao Fondation Patrick Tshisekedi wa mawu Fondation mon boss kala mingi tawa nukumuna na kubi kutambula na kechi mutima mabeno bino ekute pa ya Patrick Tshisekedi ça c'est mon boss privé Patrick Tshisekedi wa mawu esuko zalina apesu yombote Dede Munyato majunda wama o Dede Munyato majunda utali mwana mubali osepeli ezalo kola bapona na ye Patrick Tshisekedi Dede Munyato soko utali mibali bolobi nzamba akelaki bato Cordon Clément Manta wama o na fondation Patrick Tshisekedi nubukango nublokango avenir ezebele tuza kusala makambo amenene na mbugo Bruno Lubika Mbongo a propre si vous allez na pesu yombo tatu sambu très très fort du président Fachi Beton bambote no yo Fifi Masuka gouverneur Mamwanga Fifi Masuka wa ma gouverneur isuko ozali zamba batele yo apeso mikulu ebele mitema mabe ya batu zamba ku confondre bango ba onyonso bakuluka baya kubundisa ba yo zamba ku confondre bango bakukwe uzaya nzambe yo na président Félix Antoine Chilombo wa mawu nous avons la vision ya mboko c'est-à-dire uzana la vision ya président ya chef de l'état vanda mamufifi na ngai ndongo za wana c'est-à-dire province na yo ekende liboso munguna nyonso akweya na kombo na Yesu ukuteni na ngana par hasard uyeme ukomante usabone na site na ngai usabone ekusala bien bande kunuchika mutema mabe bambote na pisi epa yemuko uyaza na sima ya kamera rejima aviale bambote na yo isugo ozali na montage na pisi kadi ambuji yemuko na montage bambote na yo tukutani na numéro mususu tuza kolobela kaka changement de mentalité mutema mabe ya bato bochika toi sagrilaji bana kin bana poto bana monde entier je n'ai qu'à moko babi s'abonner sur Kadiambuji TV. Vraiment tous s'abonner massivement sur Kadiambuji TV. On est là. Bana poto, bana Kinshasa, bana RDC Congo. Donc biso tous s'abonner massivement na Kadiambuji TV. Olukanga wapi? Wa vena wa koto. Ma koto dans les deux à koto va gaga bien, bémission, tout le tout sauf rien.